lever immunité. Il y a boy kokende. Aboy kokende. Alors bah que non, baza instrumentalisé pour soutenir Kamoko Boye. Alongo la immunité à Jean-Marc Kabund pour pesa eyano na procureur après la cour de cassation. Ndenga tinda kibango. Pour dire c'est ça le cas pour pas juger bien, balongo la immunité. Jean-Marc Kabund a accusé, a poursuivi pour injure publique, offense au chef de l'État, propagation de faux bruits, imputation dommageable. Il y a une diffamation. Imputation dommageable. Bakanga na bangoye alangwa ki mbongo ya bato poto oyo kokoma président to commission président nzoka yeke ko midindisa na libulu bilobela akokanga na bangoye. Est-ce que ça confiance na communauté internationale ba ko défendre ba ko kanga ete zelaka okokangama ozaje na ba infraction makasi Jean-Marc Kabund na bilobela o lobaki wana diffamation oyo salaki wana. Mbote na bande koto wa misala kulanda magazine yoka baza lelo tozala mwana mboka président Manyanga José Matuvanga autorisane décryptage ya actualité politique eza toujours koleka kati ya mboka na biso république démocratique ditongo na kosenga na Rose Kamando za toujours na sima kamera afunga kamera mu na bikina nga mukalo na kebe bangu kopesa mwana mboka mbote mwana mboka journaliste John Kamande mbote na ba internaute nyonso bisika bozwan mbote na kolo makambo Alvin Bea et Dieu vous bénisse. Ok, mwana mboka tokoti maman na el kamna biso rapport ya espère ya MONUSCO na Rwanda. Merci mwana mboka pour que rapport moko et salamaki na ba expert ya ONU na makambo ekoleka entre Rwanda na RDC oyo diplomatie ya président Fachi Beton ndenge batindaki papa Lutundu la ministre ya affaires étrangères akendaki tina Nations Unies na Conseil de sécurité pour na kotalisa que réellement la RDC est agressée par le Rwanda. M23 wana aza groupe terroriste ba ko soutenir na Rwanda. Communauté internationale nzela ya Conseil de sécurité ba boy koyoka ba yokena na bango ministre na bango ya intérieur ya Rwanda. Ba boy kondima neto potana kande wana po moyen to attaquer Rwanda ezate parce que na ndenge ya mibeko biso to koza la permettre to attaquer Rwanda. Ya bando ko saka ke non ezande gouvernement de biso FARDC ba ko coopérer kana FDLR oyo azoko déranger Rwanda. Même mikolo yo toka kaka mama na rapport ebimi que Rwanda aza penza agresseur ya RDC wana biso tout oyebaki na biso ngo déjà toyebaki bango nde bazu retard pona koyeba ngo biso déjà toyebaki rapport et que Rwanda a ko soutenir ba M23 et Rwanda ba militaire ne ba monala ki na kati ya RDC pona ko libete azoko agresser RDC. Donc confirmer ndenge kaka biso to pesela ki yango témoignage ndenge kaka papa Bokonzi alobela ki yango ndenge gouvernement na biso l'ONU, les experts de l'ONU ont démontré réellement que Rwanda a agresseur, Rwanda a soutenu M23. Nayango Makambu et Ndongi Rwanda après ces réactions na yena ya porte-parole na bango alors que biso tondimi yango te wana ezali faux rapport ezaka rapport et couvrir donc incompétence ya MONUSCO parce que MONUSCO bazoko benga na yena RDC akoki kutelo ko mokote atikala ko benga na ko ata groupe rebelle mokote ata FDLR oyo etungisa tabiso oyo baza en association na FARDC akoki ko benga na ngote alipona ko zipa boru ko bulembo na ye échec na ye donc ko bimisaka rapport na bango wana ezali porte-parole ya gouvernement Rwanda mutazolo babongo que ba expert wana basalika ka bongo pona ko zipa échec to incompétence ya MONUSCO yango kaka basali bongo dis-moi pona bango rapport eza faux et archi faux
bango pe bazo déclarer que MONUSCO loba penza bien que la zalanga incompétent on est que beaucoup de kosala kana ba rapport e ko zipa bolumbu na bino e ko zipa échec na bino wana pona Rwanda mais biso la compte na biso papa Lutundula pe ba taper main na table à lobby que lokola eza bongo. Papa journaliste, papa Lutundula, ministre de Relations extérieures, à lobby, les abongo, experts, on est à reconnaître. Alors nous attendons les sanctions. Il y a Conseil de sécurité, Bavanda, pour la base de la Rwanda, sanctions. Ndenge kaka, biso tolobela kiango, pour confirmer yango, tozo zela kaka sanctions. PCP sanctions, vous aussi la wana mona. Biso nyonso peuple congolais tozo zela parce que tozo funda Rwanda, tozo loba yende mutu azaba soda bakanga mikuna toke na Luanda et pas ya Lorenzo to memina ba quelques militaires Rwanda bakangaki na ba effet militaire bazondi makakate mais ba tout bazama to mangongi ba yoka kate ndenge nini Rwanda sala bango nini sikoyo nisula bango efungwami nde ba eko déclarer ndenge biso to lobelaka ndenge papa mokonzi lobelaka. Alors papa Lutundula lobi communauté internationale, Conseil de sécurité, Evanda, et Rwanda, sanctions parce que bon, déjà, beaucoup déjà, binomoko confirmé, beaucoup n'a pas mbeba. Alors nous attendons sanctions, il y a communauté internationale et pas il y a Rwanda. Ok, mon amour, tout le monde awa, ministre na biso awa, za toujours pour ma père congolais, toujours battu mon na biso, départ na yi, bazo c'est la ligne pour na dima, ministre na kati. MONUSCO na mboka na biso amobomi aye na yete pona kotia sécurité kotia paix et la stabilité apenza mobomi MONUSCO tomoni soni ezate akobomaka bakongolais na ba manifestation MONUSCO ba casque bleu bakobomaka bakongolais kuna na Kasindi ba contingent ya ba Tanzania ya ba MONUSCO bauti na bango na Uganda kuna oni azalaka te mais ba nani ba biloko na bango ba blende na bango na ba convoi na bango ezalaki na ba Tanzania na kati bauti Uganda bakoyaka bakuti barrière ba to fermer ba buki na ba kumba na masasi ba koti na bango lokola mboka na bango lokola jungle balo ba bandi ko bomba ba to bazalaki samba ba menduki ba to simple bazalaki samba nduki bazo discuter bazo bouder pona ndenge bango bazo kota ndenge na mboka batu ba bomi bango epa ya ba MONUSCO ya ngwana tozo lobake MONUSCO a mobomi photo classé na même pied d'égalité na M23 ndenge za wana MONUSCO ndenge za wana en tout cas to baye pe to sanzie ata mabeku to wasalaki nanu me makambo asali na Kasindi pe na nzela na ekobomaka bato to sanzi MONUSCO akende na ye gouvernement nde mutukutu alobaki déjà que non étape ezali mpona kokende ya MONUSCO donc ezalaki tina 2024 mais papa mokonzi Faci Beto ntango oyoki kaka makambo oyo basali na Kasindi papa mokonzi alobi non baye na réunion bavandeli yango na conseil des ministres balobi non apesi mokumba na gouvernement abengisi MONUSCO bavanda elongo na gouvernement bayokana baacourte poussa nani babikolo yango parce que en tout cas ça c'est trop donc apesiki mokumba gouvernement bavanda elongo na badélégation ya MONUSCO mpona bakitisa batemps wana ezala so na 2024 te mais temps ekoma mokuse comme ça bakende parce que makambo ayosala ekokani te komonana dans un pays souverain donc tozela gouvernement nano pe bavende kaka gouvernement eloba mais déclaration Franck Diongo bolandi yango te mwana mboka pourquoi Franck Diongo asali badéclaration wana mikano olimbola Franck Diongo lokola mikolo akobelaka malade ya motu nde yango wana aobela malade ya motu donc nazolinga kutu bamemani na hôpital esika bateletaka mwana seme obe hôpital wana po makambo Franck Diongo akomi koloba osentir kaka yo moko azosuki normal te motu babimisa na boloko osumba badiare na boloko omela masuba na boloko ya Kabila akotiso na boloko apetre bashikoto osanza makila nzoto noyozo tanga makila
au côté Boloko, président Fachi Betoye, l'envoyé de Dieu, à côté de la carte pouvoir, à la vie, et singleté prisonnier politique bazala, et singleté exilé politique bazala, boya, bino boza Boloko, bobima, bobimi, bosepeli, Frank Diongo lokola owe ki bokonzi oyate, impatience wana, omoni que non, et tikale kama temuke, bokonzi ngo ezate, mbala moko kende kokota na ngambu, yaba mususu, yaba opposant, pour na s'égaler, on s'opposer contre le président Fachi Beton. Et pire encore, on a monde là vraiment que non, à Kobelaka, on a le blague, à Kobelaka, à lobby malamwa kenenaye, azo kende kokuta na ancien président Joseph Kabila, basala ne boyokani comme ça va béga la président Félix na 2023. Andimi na ye, alimbisi na makamuno sa salaye. Donc Frank Diongo azala makokia ko limbisa, muta bimisi makila la njoto, muta sandisi makila, muta kotse boloko, azana makokia ko limbisa ye, mais mutu oyo ayeko bimisa ye na boloko. Kwa koti na boloko, azala makokia ko limbisa ye, mais mutu abimisi na boloko, nde ye wana akolobaka n'importe quoi, azolobela n'importe quoi, akomi opposant na ye, pona koluka kaka kanyaka, koluka kaka mwa mbongo, yango esalaki ke akoma koloba mabe ya président Félix. Yango nazokona mutu ezala subiente. Koloba biloko ndengwana mutu akangisi ngai abimisi makila na nzoto soki kutu lelo président Félix aya kate nde nazana na boloko après na bimi babimisi ka président Félix après na lobike na ke koba na sumungu ami ya mutu akotsa na boloko na koma munguna ya mutu abimisi na boloko o mona ngote que vraiment il y a un problème dans la tête de Frank Diongo a koloba kasu na télévision makambo que non d'ailleurs ba MONUSCO ba koki mwana mboka nazo koyebisa yo le pire encore pour na Frank Diongo azolo bake ba MONUSCO ba kendete donc ake à l'encontre ya bana Kivu ya bana Nord Kivu ya bana Sud Kivu ya bana Ituri o bazolo ka départ ya ba MONUSCO pe mboka mbobimba eza sima ya bana est pona koloba MONUSCO kende nayo kokamwa Frank Diongo ayelo que bakende te bazelana nuti après élection pour ceux qui MONUSCO ke président Félix a koyi ba élection a ko frauder na élection o ba temo ba kozala te Frank Diongo biloko andika na nyonso ataba ne bana S bakoyoka nanu ba déclaration Frank Diongo bo qualifier nanu Frank Diongo comme na niveau nini ya malade. Vraiment c'est pitié. Mouka nyonso to sangani pour que le MONUSCO akende. Batu ba kata ba mitu pour la carte S soutenu par la MONUSCO, ba groupe rebelle. Ata moko longote soutenu par la MONUSCO, batu ba lobi non trop c'est trop. Bana S bazo mona penza en fragment de li bazo kanga MONUSCO ko kabela kaba groupe rebelle masasi minduki pe biloko kolia. Mais lelo Frank Diongo le bakeba kenena nte yana mutuna yazo kotala kaka élection bangwana bakosunga ye. C'est pour dire déjà que bangwana ne ba partenaire na bango nde kazo protéger bango ne ba partenaire aza manipuler kaka la même communauté internationale bangwana Frank Diongo monene ke oza manipuler Congo nyonso peuple nyonso balingi abakende et puis Frank Diongo azo lo banini que non gouvernement akeba na ye mutu azokolinga kobengana MONUSCO à l'immédiat parce que wana eza kobenda fraude ya électoral na 2022. Yo est-ce que yo kaki ke gouvernement mutu azolinga kobengana MONUSCO yo kaki ne wana gouvernement mutu atambola ki na balabala Frank Diongo aza na problème déjà na tête. Il a azoko s'en prendre contre le gouvernement ndenge gouvernement alinga bengana MONUSCO à l'immédiat. Azo bengane pona nini ko a créé fraude électorale. Peu population bato bazo senga pour mona ndenge 20 ans passés résultat malamu ezate. 20 000 militaires ya MONUSCO bako sala quel côté. Ata groupe armé moko elongwate. Bango moko bako ko soutenir groupe armé. MONUSCO fo kene na ye. Yo Frank Diongo ya ko lobaka ke gouvernement mutasen nga ko bengana MONUSCO pona kaka ba frauder l'élection. Vraiment c'est très bizarre, enfantin. Donc, vous pouvez dire que la banda politique kaka lelo, to mutaza sali na politique te, o ba discuter na bala kaka melidiamba na ye, abandi ko sala débat moko ande wana. Mais le raisonnement penza ya mutu ya ari. Quelqu'un qui n'a pas étudié a pu raisonner ndengwana, veut m'excuser les termes, mais pour comparer. Pour biloko ndengwana, ata mutu a bandi politique, a comprendre vraiment bien te. Alors on a 5 fois donc on a raison. Il est encore temps
ya kozonga na raison oumelaki okanisa kozala nommé quelque part le gouvernement peut sika yango ezoya nango peut-être yo kaka omikendelaki no avant trop peut-être le gouvernement oya sika oyo bazosala kala mingi te on ne peut pas no retrouver Uchara a été combien de fois vous changer Uchara bango te ba changer banda ya ezaki dans FCC cash parti na ye te ko kota ba wario ya zala ba député te la kata parlement pour la kosala gouvernement na ndenge le kaki il faut que zala ba député oyeba ba de oya zala 5 députés et c'est neto zo combien de combien pour azala nani combien de ministres donc ezala qui déterminer parti o esengela ke kota la gouvernement parti o ezala ba député ya zaki na ba député te suko parti na yo to ba kozwa yo ba kota la gouvernement ndenge nini ozeli omoni yango te yango wana okeko mitika na ngambu ya communauté internationale na ngambu ya MONUSCO na ngambu ya badongoli miso pona kolinga ko nyoko le peko koma opposant ya président Fachi Beto mais ko simba te omiloki pe omidindisi makasi omibomi na yo pe yepiso hotel bien France on peut pas on babundela mboka yepa za la carte asala ka tisiko abundela ka nini abundela ka nani alobaka nini abundeli mboka na nini atongi nini na mboka oyo ezosala ke ba peuple congolais bazwi misala na musala na société o franc donc atongisaki rien mabumu kaka il parle kaka pona libumbu na ye ndenge za na susa mokili te asa na susa mboka te ndenge za boye batu bazonyoka bakona na est bazonyoka na est mais yebo ah MONUSCO ko kende te voilà encore un anti-valeur ouais 5 to mettre hors d'état de nuire ala ndanzela kabunda zolan parce que bilobela wana ekotiaka makanda na miso batu kende na est akende bilango o zo lobela na ba chaîne de télévision Kinshasa wa kende na est la est telemi na Goma o lobake MONUSCO ba kende te soko songa biteni na nzoto te na bango pe ba kende kaka te ba MONUSCO bakangami kaka po bazala ba intérêt na bango na mboka bango ba lobe non sikoyo to ko sala makambu population so linga to ko sala intérêt à la population nous allons travailler pour l'intérêt de la population et pour la toko ko sa mandat la biso donc bazolo bakaka bongo ke siko ba ko sala pona intérêt à la population bo kana kalawana tokolinga ngote ndenge kaka bazosenga ndenge kaka mokonzi mboka peseki gouvernement bosala nyonso bo raccourcir délai ya départ ya MONUSCO et d'ailleurs mokonzi mboka sala kanda na makambo esalamaki na kasinde po nyonso wana eofingisa gouvernement baomonaka lokola gouvernement osala eloko te aotala bana ne bazoboma bango frontière baokota n'importe comment par exemple donc eza soni ya gouvernement eza soni ya mokonzi mboka ye mokonzi mboka azozala kaka Blinken wana ya aya kaka soka ye makambo akoya nango nde akotalisa ye problème ezoleka kuna donc tozela kanda mokonzi mboka azala ngo azala kanda mokonzi mboka pona bomona teke avant de azoloba te bozozele pona aluma mamuske onke ye en ya to komo yoka lisusu ke beaucoup makambo osali coalition beaucoup collaborer makambo lisusu tokoyebisa ye batu na yo batu na bino botinda tala makambo asala tinde kozokende kende na bango elongo tokoyebisa ye kende na bango elongo tangu yo papa Blinken outi awoka publicité oke Rwanda tangu zokende kende na ba MONUSCO na yo kende na bango baba moko za koyebisa bango ndekwana aya koloba penza makambo penza ya bien ya sikila kwa assurer batu sinon ndeka kozonga boy akozonga na ba MONUSCO na yo on déjà porter parole déjà ba bengane déjà à l'immédiat pour la kolba félicitations au gouvernement ozalaka na yo ya bayokela kapeyo donc tango kaka lobi mbala moko likambo esalami mutu ala pe akei azoyoka na soute yango ala tolingi pe tango kaka chargé ya diplomatie américaine Anthony Blinken tango zoya pona kosolola na biso parce que bango bazoboya tosala boyokani na Russie problème bazoyela baboyi tosala boyokani na Russie baboyi pourquoi mais quand on lit moula bana mboka bolanda ba ennemi mibale tozala kalango ezala kola nzambe na satan ndenge tozala kona mokilo ennemi mibale tozala kana bango ndenge kaka tozala kana bango pe ba ennemi mibale spirituellement Dieu et Satan ce sont deux antagonistes entre Amérique na Russie toyebite nani nzambe nani Satan toyebite mais pona koyeba Satan ça passe muta bomaka koleka muta memaka ba problème na mokili muta memaka toujours ba mboka bulu yeke ye wana Satan muto boyokela na nteka bomi batu ye babengaka pona kende kosunga babengaka pona kende kosalisa batu bazala pasi soke ye wana nzambe wana na lobela ngalo kote mutu na mutu yeba nani Satan nani nzambe lokola sikoyo wana ba analyse na yo bon lokola sikoyo donc lokola sikoyo ndenge za wana RDC
population bango moko ba brandir photo ya Poutine ya ko songa biso ba comprendre tala mingi te ambassadeur ya Russie na kati ya RDC asala saki mo forum moko boye ya ko préparer déjà Russie Afrique na mo forum moko ba Russie Afrique ba mo déjà que non ko zala vraiment makamba bien te kala mingi te envoyé moko ya Russie akende pe na Uganda pona kosola po ba Uganda ba déclarer donc ba biso to déclarer que toza sima ya Ukraine Russie to kondana ki Russie Uganda akondana ki Russie te donc bango ba vanda ki kaka bongo akende ki kuna mutu Russie akende ki kuna alors mutu muso ya américain ambassadeur américain akende ki kuna wazala kana ONU ambassadeur américain ONU akende ki na Uganda pona bakutana na Museveni siko batuni kese ba Museveni ndenge siko ambassadeur américain wazala kana ONU ayeli bino koto soko imposer bino likambo bino boko sala nini abi biso to sana makoki akoyoka mitindo ya mutute donc sala ka sommes un pays souverain donc sala lo lenge mboka na biso ekotindela ka biso to sala réponse apesi ki bango soki Museveni apesi réponse wana biso pe tozana droit ya koyoka mitindo ya mutu moko songolo te mboka na biso za souverain tozana droit ya ko émettre ba vie na ba opinion na biso pe ko sala lo lenge mboka na biso lingi to sala donc envoyé wana ya Amerika zoya pona ko bloquer nzela ya relation diplomatique entre RDC relation diplomatique te mais relation militaire entre RDC na Russie na ba pays africain mususu ba komika mikolo Russie Russie Afrique Amerika esale bien te yango azoya pona ko assurer ba africain que en tout cas Amerika na Afrique azala posa que relation bundeko ye malamu ya kitoko ezala petika la libela na libela yango message ne akoya longo mutu wana toyebi to soki ba pays africain bakondima pinza biloko ande wana ok mona mbuka toki ne petit Jean-Marc Kabundu aboyi ko se présenter na Assemblée nationale pourquoi aboyi ko ya meka ko limula balambo Jean-Marc Kabundu abengisaki na Assemblée nationale pona ko kende ko présenter peu ba argument na ye to ba preuve na ye ye azalaki na ba mbeba ebele bakangaki ye na niveau ya justice à cour de cassation dabengisaka ye nano mardi ya liboso bajujaki ye na audience ya liboso bajuge bavocat na ye balobaki bilobela quelqu'un on n'a pas encore enlevé les immunités comment vous les jugez comme ça c'est vraiment marcher sur la constitution balobaki ebele alors déjà procureur ya première cour ya cassation atinda déjà réquisitoire moko boye na Assemblée nationale balongola immunité ya Jean-Marc Kabundu pona ko coopérer bien to buka to sauter makambo pour relation na biso to bondo na biso te yango ne babengisaki jeudi kaka oyo Jean-Marc Kabundu alika kende nanu mardi passé mais procureur général azalaki empêché na makambo moko boye yango batindikaki yango na mardi ozo ya le 9 août alors desiko bango Assemblée nationale babengisi na lobby nango le toza samedi le 6 babengisaki jeudi ezaki le 4 pona kende ko s'expliquer ba la ça ba preuve na ye ce qui a convaincre ba député ba kolongolo so ba immunité te mais ce qui a convaincre ba député te na ba preuve na ye wana ba lever immunité ya boy ko kende aboy ko kende alors ba keno baza instrumentaliser pona ko soutenir kamoko boye vraiment condamné ki yango aboy ne ko kende alors risque déjà que le col a boy alors et c'est l'Assemblée nationale à prendre vraiment le kambongo à main à longola immunité à Jean-Marc Kabundu pona ko pesa eyano na procureur après la cour de cassation ndenge atindaki bango ba fuma longola mais Jean-Marc Kabundu a tindi lettre na mboso kodia président de l'Assemblée nationale wana kolobake bo sur soir nanu appel na bino wana ti naeba na kosilisa nanu makambo na zala ngona justice tala nanu Jean-Marc Kabundu azoko imposer batu biloko justice pona ko juger yo député asengi na Assemblée nationale ba longola immunité yo zoloba boso ko benga ngana doute na silisa na makambo na justice donc or que ba avocat na ye bango nde baso discuter kuna keno boto juger parce que bolongole ba immunité te donc comment bo balukisa balukogo donc papa président Mboso kolanda kutu makambo Jean-Marc Kabundu a lobité ba bo sur soir nanu na silisa nanu ba audience na ngai audience eso luka ke ba juger bien ba longola ye immunité. Il est quoi comprendre nga zo rouler bino est-ce que mutu boko lokal Jean-Marc a ko rouler Assemblée nationale mobimba ke bo zela nanu na silisa nanu makambo kuna te bo longole immunité lokola boy to ti lundi
avant akoma mardi le 9 bolongola ba immunité na ye mardi le 9 azala libre comme un citoyen libre comme ça ba juger ye lolenge a présenté ba preuve na ye alobi asali ba diffamation oh président zo sala le côté pour na bato est asundeli ba militaire asunga bangote asungi bangote yo est-ce que yo pensa na makanisi na yo ozolo ba pensa que président asundeli ba militaire pesa biso ba preuve to benga pe ba militaire baza na front baya ba témoigner ce que président asundeli bango to alexa ba preuve na ye et alobi que baza ba justice bango do swana nzoka ye moko kolo justice président Félix na vision te ko ye asali ki 2 ans to sala ki wana to pesa confiance na bato il déplace asundula biso akesala oya ye mois de saut final na ye pour kotsa ka bato na ye c'est la sorcellerie biloko ande wana okoko dije parti to bebisi IDPS o nyoko li IDPS ti na tel point que pona yo faut IDPS eli moi les loyo okobi ko se prétendre que diriger pays mo ya RDC okokité manipulé par les occidentaux manipulé par la Grande-Bretagne et c'est comme le traité le genou wana et makamba yebisa yo donc biloko wana jamais kazolo bana c'est la manipulation yes kazo tia confiance na communauté internationale ba ko défendre ba ko kanga ete zelaka okokangama ozaje na ba infraction ya makasi Jean-Marc Kabound na bulobela o lobaki wana diffamation oyo salaki wana bilobela ala c'est la preuve tango lobi que non entourage à président baza ba justice kasi basa ba justice kende na ba preuve pona ko lobake yoza justice ndako tonga oyo na salaire ni oza justice tango lobi que c'est l'état ezo ko saigner basa ba preuve oyo oyo yiba azala ba preuve soko ba yiba alexi ba preuve yango justice ezo linga oh président akotambola ko saka lambongo à l'état bon yo yakana ba preuve sikani président saka lambongo à l'état et sikani président toboli kesa l'état mbongo kesa l'état ezo saigner le président zo saka lambongo ba voyage na ye ya ko présenter biso ce que ça c'est que l'information ozotinda batu ba yina président donc na marque mususu na sens mususu ozoko yini sa président na population na ye c'est une infraction grave condamnable par la loi donc wana Jean-Marc a causé la cas balongole immunité mardi le 9 ya lobby peuple ya komina simane makasi peuple ni ezala simane muyibi wana mutoboli bato bapine akoma président akotobola bapine ko personne kaka tango azalaki na ko président assemblée nationale ko tobola bapine bato bafinga président Félix Kakapona bizali ya mabe ya Jean-Marc Kabound ko tobola bapine bato bafunda tina top Congo bakena tina top Congo tala Jean-Marc toboli bapine soka kuto kaka fait rouge c'est que bakame faut telema yeso kazana sima mutuka donc fallait mutuka wana etikele nzela yeleka abano kipe ba fer rouge te soki mutuka moko zali boso e kangele nzela pona fer rouge yefa tobola pine ya kami wana po yaleka makaba bano sala kindoki ofita ba pine wana Jean-Marc Kabound lelo bini nga président longa président mutobola ba pine batu ibe mbongo ba carte ya batu ya UDPS kasi secrétaire général a dévoilé que déjà bambongo ya bakarte ba membre ya UDPS o tiango wapi lelo olingo bi ba président o mona ba muso ba justice le ozo tonga stade kuna mbongo nini o tongi ba bulingi ba mbongo nini o awa en face na biso na 11e mairie ndako no sombero na mbongo nini yaki député o benga ba muso ba justice nzoka yo moko nde grand jouisseur nde yo mboka Jean-Marc so balongoli humilité na yemo na mboka est-ce que so baki osambisa yemo na mboka Jean-Marc wa kokanga ke président sur 100% arrêté à Makala plus de 5 ans de prison wana kuta ko calculater ona makambo ya seliwana donc 100% akozala arrêté à 100% Jean-Marc Kabound kandeza mais la fois passé na ebisa bien makambo Jean-Marc Kabound asalaki on bilete okanga na bungisa nono na zana papier yango Jean-Marc Kabound aza accusé aza poursuivi pour injure publique offense au chef de l'État propagation de faux bruits imputation dommageable yango to benga diffamation imputation dommageable bafundile biloko wana outrage envers les autorités kaka oya imputation dommageable wana eza infraction moko eza prévu et puni na article 74 na 75 ya code pénal congolais ya code pénal ya biso kaka eza ko porter atteinte à l'honneur de quelqu'un à la considération d'une personne et l'exposer au mépris
makambo ya salaki wana. Donc il faut batanga na bango ye alangwa ki mbongo ya bato poto oyo kokoma président to commission président nzoka yeke ko midindisa na libulu bilobela akokanga na bango ye. OK bon kanga imo na muka situation ya sur Kivu tout monde ba rebelle ba komi lisusu ko boma bato kuna to yebite ezani nyango mala muka. Problème salamaki na Sud Kivu le je crois le mercredi le 3 milice moko euti na Burundi baye bakoti na bango na mboka ya Congo baye ko bundisa milice ya biso oyo eza na ya biso te ya bango na kaka me oyo evandaka na Congo oyo babengi Red Tabera. Milice oyo utaki na Burundi wana babengi yango Imbonerakure. Bakongo ngutu Imbonerakure. Milice euti kuna na Burundi baye ko bundisa milice oyo eza na Congo ya Red Tabera. Eza peka ya ba Burundi me vandi na Congo ba uti kuna baye ko bundisa bango na terrain ya Congo batu bakufi batu bakimi bamboka na bango. Donc ba groupe rebelle moko ya ba étranger ba yeda bango ko bundela na Congo ndenge kaka Kagame alobaka ke tokende ko bundela na mboka na kuna terrain zali na mboka mususu wala. Donc makambo ezali kuna batu bakimi HCR butu mikolo azo mikolo bake azasu capable te ya ko lesa ka ba réfugié na ba déplacer guerre alembi na ye batu baleke belé ba déplacer de guerre au commissariat pour les réfugiés il y a Nations Unies. Je suis essoufflé, je ne peux plus nourrir les déplacés. Mbongo sili makoki sili tala siko batu bakolia nini ba déplacer au nyoso wana bakolia nini. Chose grave encore, makanika ou akambaka ba groupe ba coalition moko boy kuna ya toi ganeo na ngomino ba kangi des policiers au baza peut-être ba officier ba policier ba au gradé ba policier ba zu bango notage ba memi bango ndenge bazo beta bango fimbu ti lelo azaka na kan côté ba makanika talendenu ba abi ba erreur grave. Donc frontière biso kuna ezala ngo koti na yo bimi na yo on dirait que frontière ezala kana ngote entre ba Burundi ba RDC on dirait frontière ezat tala kaka groupe rebelle moko uti na Burundi e koti nango ba ko bundela bango na RDC. En tout cas mboka il faut ebonga papa mokonzi bato Sud Kivu ba lobby tella bango na likambo population kimi bitumba HCR a déclaré incompétent ne kaka MONUSCO a déclaré incompétent bakolesa bango ndenge papa mokonzi tella biso makambo bongo sala biso na ba frontière à côté wana nzambe akosunga yo kaka akopesa makasi. OK mon amoka merci minute les gens on va comme na biso balo ya Sud Zanité il aura téléphone. Na pesi kaka mbote na ba internaute na biso bolingaka émission Mwana Manyanga ndeko na bino combattant de l'UDPS Mwana Manyanga zamba pambola bino bisika bozwami mama Nathalie Lunda Ngandu bisika ozali zamba pambola vraiment makasi ndeko na ngana babunga kala na mona kesute Iber Kobis zamba pambola bisika bozali numéro nanga ibunga kala zwa numéro ya sika plus 243 951 67 35 plus 243 951 67 35 papa Iber Kobisi esika ozali olukaka nga numéro na kalibunga numéro ya sikande yango yo esika ozali benga tokosolola yanga pe yayo ebunga nango dena peso mbote mama prophétesse na koloba kombote bisika ozali yo moko yebi mama prophétesse lobali kamo moko mboka ibonga ekende liboso. Merci beaucoup. OK merci nous to comme na suite émission ya biso magazine yoka baza na libaka toujours ni tuneza nga ba réponse ça ya invité na nga to kuta biso na bulo balasi bye. Président Félix Kakapona bisalile mabe ya Jean-Marc Kabund koto bana bapina bato bafunda tina top Congo bakena tina top Congo tala Jean-Marc Kabund doit piner soka kuto kaka fait rouge c'est que ba camion faut telema yeso kazana sima mutuka donc fallait mutuka wana etikele nzela yeleka abano kipe ba fait rouge te soki mutuka moko zali boso e kangele nzela pona fait rouge yefa tobo la pine ya camion wana po yaleka makaba bano sala kindoki au futa ba pine wana Jean-Marc Kabund lelo bini on président ilonga président mutobo ba pine batu ibe mbongo ba carte ya batu ya UDPS kasi secrétaire général a dévoilé que déjà ba mbongo ya ba carte ba membre ya UDPS o tiango wapi lelo olingo bi ba président o mona ba muso ba justice les autres tonga stade kuna mbongo nini o tongi ba buluingi ba mbongo nini awa en face na biso na 11e mairie ndako na sombero na mbongo nini yaki député o benga ba muso ba justice nzoka yo moko nde
grand jouisseur ndeyo mwana mboka Jamar so balongoli humilité na ye mwana mboka est-ce que so baki osambisa ye mwana mboka Jamar bakokanga sur 100% arrêté à Makala plus de 5 ans de prison wana kuta kokakula te mpona makambo ya saliwana donc 100% akozala arrêté à 100% Jamar Kabunda kandeza mais la fois passé na ebisa bino makambo Jamar Kabunda salaki on bilete okanga na bungisa nano na zana papier yango awa Jamar Kabunda aza accusé aza poursuivi pour injure publique offense au chef de l'État propagation de faux bruits imputation dommageable yango to benga diffamation imputation dommageable bafundile biloko wana outrage envers les autorités kaka oya imputation dommageable wana eza infraction moko eza prévu et puni na article 74 na 75 ya code pénal congolais ya code pénal ya biso kaka eza ko porter atteinte à l'honneur de quelqu'un, à la considération d'une personne et l'exposer au mépris. Makambu ya salaki wana. Donc il faut batanga na bango ye alangwa ki mbongo ya bato poto oyo kokoma président ko commission président nzoka yeke ko midindisa na libulu bilobela. Akokanga na bango ye. OK bon kanga imo na muka situation ya sur Kivu tout monde ba rebelle ba komi lisusu ko boma. Bato kuna to yebite ezani nyango mala muka. Problème salama ke na Sud Kivu je crois le mercredi le 3 milice moko uti na Burundi. Baye bakoti na bango na mboka ya Congo baye ko bundisa milice ya biso o ezala ya biso te ya bango na kaka me o evanda na Congo o babengi Red Tabera milice o utaki na Burundi ona babengi yango Imbonerakure bakongo ngutu Imbonerakure milice uti kuna na Burundi baye ko bundisa milice o ezala Congo ya Red Tabera ezapeka ya Burundi me vandi na Congo ba uti kuna baye ko bundisa bango na terrain ya Congo batu bakufi batu bakimi bamboka na bango. Donc ba groupe rebelle moko ya ba étranger ba yeda bango ko bundela na Congo ndenge kaka Kagame alobaka ke tokende ko bundela na mboka na kuna terrain zali na mboka mususu wala. Donc makambo ezali kuna batu bakimi HCR butu mikolo azo mikolo bake azasu capable te ya ko liesa ka ba réfugié na ba déplacer guerre alembi na ye batu baleke belé ba déplacer de guerre au commissariat pour les réfugiés il y a Nations Unies. Je suis essoufflé, je ne peux plus nourrir les déplacés. Mbongo sili, makoke sili. Tala, ce qu'on va te bakolia nini? Ba déplacer au nyonso wana bakolia nini? Chose grave encore. Makanika ou akambaka ba groupe ba coalition moko boy kuna. Ya toi baneo na ngomino ba kangi des policiers au baza peut-être ba officier ba policier ba au gradé ba policier ba zu bango notage ba memi bango ndenge bazo beta bango fimbu ti lelo azaka na kan côté ba makanika tala nenu ba abi ba erreur grave. Donc frontière la biso kuna ezala ngo koti na yo bimi na yo on dirait que frontière ezala kana ngote entre ba Burundi ba RDC on dirait frontière ezat tala kaka groupe rebelle moko uti na Burundi e koti na ngo ba ko bundela bango na RDC. En tout cas mboka il faut ebonga papa mokonzi bato Sud Kivu ba lobby tella bangona likambo population kimi bitumba HCR a déclaré incompétent ne kaka MONUSCO a déclaré incompétent bakole sa bango ndeni papa mokonzi tella biso bakambo bongo tella biso na ba frontière à côté wana nzambe akosunga yo kaka akopesa makasi. OK mon amboka merci minute des ans on va comme notre biso banu a signé zanité il va te oh na pesi kaka mbote na ba internaute na biso bolingaka émission Mwana Manyanga ndeko na bino combattant de l'UDPS Mwana Manyanga zamba pambola bino bisika bozwami mama Nathalie Lunda Ngandu bisika ozali zamba pambola vraiment makasi ndeko na ngana babunga kala na mona kesute Iber Kobis zamba pambola bisika bozali numéro langa ibunga kala zwa numéro ya sika plus 243 951 67 35 plus 243 951 67 35 papa Iber Kobisi esika ozali olukaka nga numéro na kalibunga numéro ya sikande yango yo esika ozali benga tokosolola yanga pe yayo ebunga nango tena peso mbote mama prophétesse na koloba kombote bisika ozali yo moko yebi mama prophétesse lobali kambo moko mboka ebonga ekende liboso. Merci beaucoup. OK merci nous to comme na suite émission ya biso magazine yoka baza na libaka toujours mitune zanga ba réponse ça ya invité na nga to kota nous
na bino mbala nsima. Bye bye.